Mbote, mbote na balandi na biso nyonso oyo balandaka biso na chaîne na biso ya Flairmont HD. Eza nga moko molobeli na bino Peleta Mfumu, garçon de disque kaka nde nalobaka. Lelo naza na invité na nga na kati ya plateau na ngai. Na nsima ya caméra na ngai naza na ye moko Dembo Wembo, mwasi ya mandefu, azalaka ye moko na Paris. Malgré ya ba pirate bakomobima, mais toujours Dembo Wembo na numéro 1. Ye nde mama na bino. Merci beaucoup na yambi Kabuya. Nazani déjà na plateau. Merci na Guy Massamba. Merci na Vero Kiri, Zet Kiri, Dani Pova, Koda Bundes. Merci na Christopher Mandiango. Bosenga kinga nazwa nanu Kabuya. Lelo nazwi Kabuya nazali na plateau. Bafungoli biso déjà plateau. Kabuya, boni yo? Bea Toyota Mfumu, boni? Boni Nana Star. Nana Star, mwasi ya moto. Mama ya biso. Mwasi ya moto. Ya Kabuya. Be, mwata, nabika mwasi ya moto. Toujours. Ah, ye azalaka ye. Ye atikalaka ye. Moninga Dembo we mo Nana Star. Ye azalaka ye quoi même. Merci Kabuya d'abord na invitation napesaki yo ye. Merci. Kabuya, ba promotion ezoleka a na Paris. Ya Fally Ipupa, mais ozo bouger te Kabuya. Promotion yango ya nini kasi? Ba publicité ezo te, ozosala publicité te, ozolobela te, ba concert ya Fally eza awa na novembre ezali, na décembre ezali. Abeta na novembre awa. Abeta na ba Lille, Ah, États-Unis, trois concerts na Canada, na ba concert wana. Te ya France. Te ya France non nayoki te, mais libanda na namonaki yango mais oza au courant te ke Fally Ipupa obeta awa na France na ba Zénith? Te, mais les chance na ba concert après eleka bien. Mais les chance eleka bien. Est-ce que Kabuya ozalaka vrai na Fally Ipupa? Aza président na ngai, moto asala mpo ngai lelo nayeba na quelque part na baprofaniste eza ye, na bachrétien to bachrétien danga na ada ya chrétien, mais na baprofaniste oyo nasala nayebana na monde entier na baprofaniste. Nzambe alimbisa nga Dembo Wemo batanga kuna na star uta kopona te na uta uta badenilesi bakizamina bawalesa batambulukoki oyo ayebi ayebi. Donc nyonso wana outa oleka na baeglise na bango. Edino image ayebi na babongo. Okenda oluka nini na baeglise wana? Te, nala okola nala mwana moke seria nalela petit. Kabuya bandi musique ne wapi? Ngai banda musique na ngai epa na biso, après pasteur Mamona na église na biso moko epa na biso. Après ya mibale naye kota na boketa baquartier tatatatatata, place epesanga na mvima oyo nasima micro Denis Lese, mbote place ya Linzondo. Vie Pétase. Ouais, yani peut-être alaka bien kuna otokutani kaka te kota Dezola oyo mpe Dezola pasa atokabelanga mpe mbongo moko kala te, mais totangaka monta te, mais be asololaka bien. Après na longo wana ake kota Kizamina oyo nabwakaka "Tout âme forgée contre moi sera moi sans effet." Wana ata badembo oyo mokutu bayebi yango wana série wana. Wana obwakaki yango pa ya Kizamina? Ya Kibila, mbote na pasteur na Yolo, place bandimi nyonso bazwa mbote na bango. Nani alongolaki yo sikoyo na makambo ya ba ya église, ya musique ya église, amemi yo na musique oyo tobengaka musique? Te, nale na choix te. Ata mwasi nanga na star kuna nabetela esolo wana te, nale na choix te. Nga akoma deya, akoma deya na puissance mu boye, namoni obeta kota bapebe mbali badikerode mandengo badakumuda barombo tunani, namona bakokasa balemba. Obeta mpe pa Rombo Tunani? Oui, omona bileka mpe wana Richmond Dakumuda Lavino Asteteka Dikerore Mandiango, donc naleka na bakokasa na biso ya baquartier na biso. Et après nani amemaki yo sikoyo na F Victime? F Victime na mataka Fally abeta na fikili na ye kaka. Fally, Fally to abeta ya droit chemin na ye, album ya leno te oyo ezokumela na yo mare nana gachop, mbote place ali mama Vijetso na Marco Sisi, mbote place ali. Nga mpe mwana oyeyo motema na na star naza na nga. Na ba dembo wema na nga toujours sans soutien ezoya nango faya basket mpe toza kaka ba mbuta lobi batie maboko. Nani amemaki yo na F victime? Fally abeta na featuring bato bayemba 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 selo abeta wana album ne ya droit chemin na ye. Premier album na ye. Eh, bato baye na nga mpe ko kabuya kabuya kabuya. Banani bayaki na yo? Public mombele nga balemba. Wana outaki na orchestre nini? Eleta fumu yo ba question no na omoni nga lwambo to quoi. Nana na, yo outaki na orchestre nini ba mimi ba moti na fikili. Nga linga zo zo sano mission faut tuna nga pele lwambo tuna nga makambo na ngai. Kasi nazo tuna tozo kemba. Moto amemi nga ata te na bato bazo tuna ngai kabuya ndenge nini. Bayebisa siko fali kabuya kabuya po quartier eza lokola quartier no bayebi ke wala star. Babelo to ee kabuya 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 fala bi oh c'est qui bobo matsa ye to ba matinga na bwaka azwanga premier cri na obwakaki jour yango ezali cri nini ah. Beta na calcul na raisonner nanu cri no ya liboso wana oyo obwakaki mwana boyibi ntina ya papa etumbu nini nakopesa mwana nabona na mbala oyo akolata bilamba kalakala grand ganju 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 gegelege après public elevo moko lemba te ah. Zwa ye zwa ye esili kaka wana omati mpe podium après bazwi yo azwi ni nga na na makina nga babi te aya rep maradi wana mwasi ya bachef na nga Juno Liaki mbote place ali mwa badembo oyo mo bapesi yo mbote na ba Junior Baluchi bamara balabala bana ngingo nyonso. Zongisa biso na eloko moko ya Fally. Ozwi na masolo na Gaëtan Sanduku wa. Eh ouais, Gaëtan Sanduku toujours je en passant. Fanny Manda na Bruxelles, yo yebi R9 Issa États-Unis 91. Bwana na cri moko boye ezongisa nanu bato. Ah, bayebi te. Bibala bala bibala bala bibala bala yo yo yo. Bibala bala be mabe yo yo yo. Vita dikano na nga moko gimushoni na nga Bibalabala pe mabe mama e. Bazobeta na nkokoso. Voilà, c'est moi. Na ba cri wana nyonso obwaka na ba album wana cri nini oyo emarka Fally pena oyo azalaka pena to atali pena oyo Kabuya? Te nga cri oyo ba cri nyonso emarka Fally eyalaka te. Eza te mais cri emarka kaka Nzambe nde. Toyoka yango nanu. Dieu m'a sauvé. Toyoka yango nanu po bato bazonga mpe na cri wana Dieu m'a sauvé. Eh mama eh Dieu m'a guéri yo yo yo. Dieu m'a sauvé yo yo yo. Nana tare nanga. Bibi makope mwasi kitoko. Wivine Moleka na George Moleka. Akabuya zongeliko kwaka. Oh Yesu. Na ba cri nyonso wana yo obwaka ya kitoko. Cri ya solo yango oyo wana. Na babuma babumaka. Bateki batetaka bato. Makarene ndombaze. Ndembo we mwabeta tukindi. Na ba cri nyonso wana ogagna nini? Ogagna combien na ba cri na yo wana? Nagagnaka mwana na kini. À part mwana vie pena boye. Vie mbongo ya ndako tano me na gane mwana. Ga mbongo wana na ndoto yango ebotelanga mwana kaka na moko na kini na. Chris. Epesa Chris azwa Chris azwa mbote na ye. Epesa yo ba palais te, ba car te kaka mwana. Te. Nga azwa da voiture, mais asomela nga jeep. Natambola na jeep ya nana ya chop. Asomela nga jeep ya vert. Ya ya bleu pardon. Ntango bobetaka ba cri wana kitoko wana oyo ekangaka mokili neti ba cri na oyo ekanga mokili ekanga monde ekanga partout epesa ba trophée sikoyo seri wana lelo trophée no ba leader wana bango. na te bapesa animateur trophée. Ye banzembo esano, banzembo ne esano makambo eh. Yo otyaka ba défense eza lokola ndeti obetaki yikapigwelelelelo mokolo tokuzwa kaka eza ba défense ata tambeti matolo simbete malobi be mokolo nana kechope mami mami mama gimoleka na ngai suleman deja eza te fali moto aotina bwaka boye kakakaka non ngongo nza ata casque na constataki nayebi ke nasala boye nasala boye. Fally atindaka yo te bwaka boye bwaka boye. Te eza cri na ngai. Bo tango otiaka komba nana ketchup Fally pe mutu atindaka yo te. Yo moko bwaka mama mama president. Atikolaka bien mama president oza pe na mosusu oreve boye poezi aza na ye pe te. Ndenge mpe poezi pe aza na me apa kabelo ata mwa 200 dollars na kabelo na mita poezi abi ma futa transport kasi. Wani kaka kabelo na miso. Nana keza batu toza nga moko ta ba miso ebele toza ba mbongo ebele ata moto. Entre Fally na Nana ti lelo nani azalaka vrai na yo? Na mère na biso mama presidente Nana. Moto te. Oh, bango mibale bazalaka na bango vrai na yo te? Ouais. Po tosolaka na sur te. Tomonana pe sur te. Bona oloba nini? Badembo oyo kutu bayebi yango. Base gare non, base chateau rouge, base na nga nyonso ba mama chateau rouge bayebi tomonanaka te. Na nyonso wana osala mpo na mouvement. Temple nayebisaki kata makambo wana. Merci beaucoup. Wana ezalaki Kabuya. Kabuya, un grand animateur oyo asali ebele na Congo. Fumuntoto, Dona Beja, Dragon, Katakunja, Fumuntoto, Yeyo, Louis de Funès. Lelo tozela nini pa Kabuya? Mikolo bazelaka sa soutien koya na Mangwele. Mangwele. Bato nyonso baa na Mangwele oyembeli bango. Ona nene bateke Kabuya gemba gemba boye sa soutien. Boliaka nsima Mangwele nsima Mangwele ebima nao te na boka te. Mangwele wana eza chant to te eza wana mbote na animation? Na fire basket. Gi basket bato ebele wana mboka na biso. Merci beaucoup ezalaki Kabuya, merci beaucoup bosabone na Flair Monde HD oyo Désolé topesaka moto. bino bainformation ya bien. Merci na Kabuya tobengisaki ye awawa apesi biso mpe chance ya kokutana na ye, esali bien. Bokonsome Mangwele oyo aza na besoin ya À bientôt. Bato baza na besoin ya bamabanga bani bacontacte Kabuya ndeni? Babenga Dembo Wemo. Flair Monde na HD. Basite na ye HD Flair. Obia baluka ngai kota Dezola London City na Chateau Rouge ou bien chez Bob Djonga assistant social vendredi samedi dimanche chez Djongo Kula 25 chemin Gou Noisy le Sec wana otinga mbala moko boye mpe na pamba. Merci beaucoup na Papi Malanda. Bien Mbuta Lombi, Nathalie bien Malanda. Mbuta Lombi. Bien pa Mbuta Lombi bazwa yo. Mbuta Lombi boss. Ouais. Ana Lombi aza wana. Sikoyo. Bien Mbuta ve Chico pe. Na konika sanda nzambe na oncle Georges. Na Chateau Rouge wana. Voilà. So ba contacter wana ba zwa Kabuya. So leki awa oyo te zela vandaka leka. Na muta nzambe na muta mutu mokili te. Merci Kabuya. Kabuya, Kabuya olingaka mosala te po ani? Nasala de nasala na Dezola na mbala ba carte. Na agence ya Dezola. Oza na oza na salaire kuna? Wa mamu na de salaire mamu na nga moko. Par rapport oza kobeta musique na par rapport okoma osala pa Dezola. Avantage eza nini? Musique eza bien mais kiba leader ya moto bato bafanda oyemba bala na baassurance misu batika na bakeni kaka bongo. Parce que papa papa Fally bozalaki na assurance te. Napesika exemple na nga. Te na tâche. Fally aza na ye. Yebaka ke préparaka vous. Baprépara neti nini? Toza bato. Toza bato Kabuya. Baprépare neti nini oyo oza pembeni ozalaki pembeni na Te leader? Toza bien, toza bien. Merci beaucoup ba biso bolingi bocontacte. Nana ye. Nana, Nana Star toujours bo contacter eh, Nana Star aza na écouteur na matoi bo contacter image yo nini boye na mama bo contacter Kabuya na pa Diezola pa Viechiko na Chateau Rouge wana bokuta Kabuya aza wana ba contacter Kabuya aza bongo pa Diezola aza pa Viechiko bokuta Kabuya wana ba Gaita Sanduku pe baza wana merci beaucoup na Gilles Benzula Cheche bang toujours wana vie na yo eh, Gaita Sanduku bongo nzembo wana pourquoi oyembeli ye te na Tozi kati na mazolo Gaita Sanduku eh. amiyembelela nga na miyemba nayebi mutu na oyembela kaka bokoma na rando na ye to nde bwakalo te sare bamete toxique na masolo aza bamete ko baforce bamete rodilon bashora mboma baza na bango mpe wana Tshura Mboma Shora na mboma bajo Mboma lelo tomona soki Fally abeti na Paris abetaki na Adidas Arena abeti concert pardon na la Défense eh, boexcuse nga na la Défense Arena mais tomonaki de Kabuya mboma toi Kabuya tomonaki yo na podium te mais tomonaki Fally amatisi ba Bercy mais Kabuya tomonaki yo na Bercy podium amata na te podium na ye amata na podium abwaka bon nga nga ata te toa mpe ndamo te mpe moto nyonso aza na pouvoir moko te ngai ya moto naza na programme wana te on n'a pas de choix. Kabuya oyo bayebi mais place ya bongo okozanga te. Kembo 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 kuna na zulu e kembo aleluya tata bati moto ya nzambe alaka moto ya nzambe. Kabuya ozongi na namoni ozongi kota nzambe eh. Te nzambe bazalaka na moto te biso nyonso na satan na moto ya nzambe. Kabuya merci na yo tokomi na biso presque na suka. Temps Nana Star aza wana Papi Malanda motema ya Nathalie Malanda nayebi ke basepeli heure oyo nde Papi Malanda motema ya Nathalie Malanda wana pe bato na ngai. Ouais vraiment. Mbote place pali. Ba Zetkiri pe baza wana. Zetkiri. Mm. Mm. Yeah. Bazoka miso ni au kwa. Wasola dona beja. Eh, dona beja. Ozotia komba dona beja pona. Tina mi pesa bongo bayebi bango moko. Ata oh, ata dembo oyo mowuta bike komona nga dona beja kabuya dona beja Sarantono kotampito. Dona beja azala mwasi ti. Buka te sangana eza ebele ti. Kabuya, Dona Beja, Sarantono, Costa Mpito. Nyonso ba kombo na yo. Eh, Kutankite, Louis de Finesse. Nyonso ba kombo ya, ya Na suka Kabuya. siko Orly. Ah, kombo bayebi ka eza kaka Kabuya. Te wana siko ya, ya moto. Ah, ok. Akoma ndako. Ah, ok. Merci na yo. Tokomi na biso presque na suka. Moi deux personnes, trois personnes na yo. Mbote kaka na bana nginga tout. Mbote na nana star mwasi na nga moko na mamu ne amilingi biso etali biso te eh, Junior Image eh, Junior Kadia Fire Basket producteur na ngai eh, na Hervé Image Hervé Production Hervé Héritier basket na junior basket bango nyonso bazalaka na kati ya ngingo mais nga na bamama nyonso ya chateau rouge bafanatika mombele nga balemba oyo nyonso akozwa zwa kaka. Merci beaucoup ezalaki bongo Kabuya merci beaucoup na ye moko na Dembo we moi mbote patali Mwata nga. Merci beaucoup na Elysee ouais. Fataki, Emilie Fataki. Ye moko Leza Kasese motema ya Melanie Kasese. Iget Kapangala, Patou Kapangala. Merci na bandeko nyonso oyo balandaka biso na chaîne na biso. Tosepelaki ya koyamba Kabuya, tozwi Kabuya. To continuer ba émission, bo continuer ko partager. Merci na Amse Nsambu na Dongimbi. Merci vraiment nde bozo commenter ba émission. Tozokende molo molo. Na ba abonne na biso pe topesa topesi bino nionso ba abonne na biso mbote bo sabo bo continuer ko s'abonner toujours na chaîne na biso ya Flair Monde commentaire na biso esala bien Kabuya ye wana nazui ye kaka vite fait Eloko ya, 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 ya suka Parce que nga nakomi na nga na suka oza su na ah na ba lolo wa suka ah, esala pe bien bibala bala bibala bala bibala bala yo yo yo. nga moko gimujeni na nga bibalabala pe mabe yaya apeleka mfumu na ngo okoso bazolia na ngo koso merci kabu dembo wemo na ngo koso kabu ya moyembi amudia mudia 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 amude amude fali yoyoyo kabuya bayembokoyo nalingi natika animation bataloku bakome bele kasava natika animation nana star mashokola Kabuya amoni teke nzembo yango mpe elanda ndiye makambo na yo eh, olingi otika animation lelo mpe oza lisusu na nzela te par rapport ya vitesse ozalaka nango pa, pa Fally mais lelo oza lisusu na vitesse wana te ondiye cri yango yango wana kaka ezongela yo. Natika ata bato yimba bayimba mais ba presse nde bakoyembela bango sikoyo soki tala animation eza te kaka ba Fally bayemba ba nzete oyo deza nzete oyo ebomaka mama ebomaka. Donc absence na yo tongo to ba ke lelo ba animateur. Animateur ekufa. Donc animateur ata na wenge banda na wenge kita na bandi na wenge bcbg banda maison mère animateur ate na nkombo na Yesu au nom de Jésus. Ba leader nde babwaka bango. Pa ferre pe eza te. Ye moko abeti 206 ye babeti kaka rythme na fally abetaki ya ye abeti 206 atokotokoto ye abeti na kitetela kutu Ferre abeti ya ya nini ko yo journaliste ya marque nini ngai na kotunaka yo boye akabelaki yo yango eloko nakimaka bemission na yo nana star mwasi na ngai yango ngai na ata na bango te Ba animateur cri nde eza te ata na wenge ti na bango nionso ba cri nde ya te. Pourquoi ozo pesa kasi ba cri te à partir ya awa ozo tindela ba animateur wana ba cri. Faut collaboration. Wana na nani na ba animateur to na president? Hmm. Na bango ba animateur po te po eza masa na nga te aje abos. Merci vraiment Kabuya. Nasepeli koyamba yo. En tout cas esali nga bien. Tokomi na biso na suka pona merci na bato nyonso oyo balandi biso. Ezalaki bongo Peleta Mfumu garçon de disque nde nazwaki ye. Tokomi na biso na suka. Merci na ye mo Cedric Mbungu artiste ya pembe, artiste ya Bogar. Merci beaucoup na ba fans na biso nyonso na ba abonnes na biso nyonso. Emission na nga efingaka te, elobaka mabe te, ba commentaires na bino nde epesa biso bien. Pona lelo toza susu na emission mosusu tozosala art kala te bomona artiste tozoyamba bo comprendre Kabuya. Pona lelo tosuki na biso awa. Merci beaucoup. Ciao ciao. Moto kitoko.